Kasi tata alakisi nga likambo moko esali nga pasi. Soko yo mondimi, yo olobi ete olandi tata Simon Kimbangu, yo lisusu oyingili kuna, soko bomoni ye vraiment bobeta ye. Yo Kimbangu okokende koloba likambo ndenge wana? Ah, nakenda kosambela lisusu na ntina nini? Ah, mama na kati na bato wana bazwaka kisida, nani moto azalaki na kati na camion wana? Soko moko na bango azali awa. Yaka nanu mama Ndumba, yaka kubanga te. Esili kaka bojela kaka bwana bino nalingi kaka bato oyo nasala pointe nalingi naloba mwa likambo. Eske bino bozalaki na libanda obe na kati na camion wana? Epo ani bokufaki te? Bozala bamosusu, bamama mosusu bakufi, bino bokufi te na ntina nini? Otali bamama likambo na likambo ekozalaka na ntango na yango. Bango nyonso bazalaki na kati na camion, e bamosusu meme ata mputa moke te. Bamama azali na, na, na mwa mputa, kasi bamosusu bajoki na bango mputa te. Ntina nini? Ayayaya, ah, moto wana akufaki na accident. Ezali liwa soko liwa te? Ah, moto wana akweyaki na mai ase noye. Ezali liwa soko liwa te? Moto wana abelaki mingi na lopitalo, amoni pasi mingi, bango nsima nango nde akufi. Ezali liwa soko liwa te? Ah, bamama ya solo, ntango mosusu ekosalaka ngai mawa. Malamu nde toyeba nanu esika nini biso tozali. Mongunia aza na esengo te, yo okamataka mfi bobeta ye, ye asepela nde abetele maboko, bravo, osala ndenge olingi yo, akoki kondima te. Yango wana bango mama na mama na papa bato ebele namoni mwasi ya eleki na ngai ata mwa puta moke eza na ye te, kasi azalaki na kati na camion. Mpo na nini tokoyaka awa na mokili, mutu na mutu mikolo na ye misi mitangami? Yango wana bakolobaka na biso ete mbala na mbala, eh, tobongisa nzila, toyebi mokolo akoya te. Ebongo ntango tokotambolaka na biso, meme soko aksida ezali te, ozali kotambola ebe moke moke okwei, okei na yo wana lokola musicien na biso mikolo oyo naza kokenda na Braza. Musicien alongi na ye malamu na ndako, tika nakona kozwela moninga na ngai laisse passer, akoma esika kuna ebien atelemi na molongo lokola baninga moke moke ko baye kolokota ye noki noki. Bato wana baoki ekembangisa, ah kembangisa solo na sepeli mingi ba garde civile ndenge bakamataka tata wana direct bakende na l'hôpital, bakoma kuna o moyasi akufaki na ye ntango nini amibongisaki. Otali donc ntango tokoyaka awa mikolo na mutu na mutu misi mitangami, tolinga tolinga te, soko mokolo mango mokufi mpe mokuki, olinga olinga te okokenda kaka. Yango wana bamama batata maloba maleka.